Le temps m'a réparé. Plus rien n'est comme avant. Quelqu'un m'a déjà soigné. Oh. Bonne année, bonne année, bonne année, bonne année na moto nyonso. Bonne année na bino ba fan nanga, bonne année na bino ba bonne na ngai, bonne année na bino ba ami na ngai, bonne année à tout le monde. Émission na biso ya lelo réalité de la vie, toujours bela natina na spécial bonne année. Lelo toza penza na mateya mingi mingi te, toye kaka lelo kobeta sete mpona ntina na mbula oyo toza kobanda ya sika. Me yambo de tokoba mpona ntina na mbula oyo tokoti ya sika, tokozonga nano moke nano na 2020, après tokoti na 2021, après toatake 2022. Bandeko na ngai na koloba boye, soki tozongi penza moke na 2020 ezalaki mbula moko oyo etushaki mutu nyonso, etushaki monde entier. Soki tomoni bandeko na biso vraiment ba-américain oyo tomonaka bango baza ba grande puissance, mais na 2020 ntango coronavirus ebetaki monde mobimba, bandeko na biso ndenge tomonaki na bilili bafukamaki mabolongo babeleli nzambe, seke eza kolakisa eke 2020 ezalaki mbula moko, ezalaki vraiment mawa mpona moto nyonso, etushaki moto nyonso, etushaki monde mobimba, epargnaki ata pays moko te. Yango lelo mama Yvonne Bilia aye kozonga moke mpona kolobela na 2020. Ndeko na ngai 2020 eza mbula deja esielekaki, malgré bapasi, malgré minyoko, malgré baproblème oyo tokutanaki nango na 2020, tokoti na 2021, sikoyo tokoti na 2022. En tout cas tolalisa maboko te, tokanga maboko te mpona kolelalela, tokontinue kolelalela te. Donc lelo naye kolobela na ntina ete 2022 eza mbula oyo ngai nazoyebisa moto nyonso atelema, azwa force, topukola mabele, tolongola mpinzoli. 2022 ezala mbula oyo moto nyonso akoseka, po tobosana oyo nyonso elekaki na 2020 na 2021. Bandeko na ngai nayebi ke coronavirus ebebisaki bafinance ya bato ebele, mabala ebele epanzani. Oyoka mobali akepa baparent, mwasi akepa baparent na ye, bana bakesu kepa noko, famille epanzani mpona nini finance ebebaki. Okoyoka mutu budget na ye nyonso ekweyaki na 2020, moya sala susu autrement ezalaki te, bato ebele bakufaki, baproblème ezalaki vraiment tellement trop, kolela na kolela na kolela na kolela. Partout au monde etouchaki kaka Congo ya pamba te, bato nyonso balelaki. Yango nga lelo mama Yvonne Bilia na ye koloba, ntango toleki na 2020 mipepe wana nyonso elekaki, tokoti na 2021. Na 2021 tozalaki lokola mwana oyo abotami abandi koyekola kotambola. Donc tellement ke tozalaki na baproblème trop na 2020, baproblème wana elandaki biso ti na 2021. Tobandaki mwa kobouge ti sikoyo tokoti na 2022. Na 2022 réalité de la vie, naye koyebisa bino babone na ngai, bafan na ngai, baami na nga, naye koyebisa bino 2022 totelema, tozala lokola bakatiere oyo babundaka na ring. Ntango totalaka bakatiere américain na ring, bakozwa likofi babeti akwei KO. Donc pema ekomi mokuse, mais lelo babandi kokonte mpo baatteindre niveau ya kokonte na 10 na bango, soki amoni ekomi kaka na 8, asali effort, abosani badouleur nyonso, atelemi mpona nini aza koluka abimaka champion. Yango nga lelo réalité de la vie naye koyebisa bino 2022 tozala bachampion, tozala bachampion. 2021 totelemaki, topupolaki mabele, mais 2022 sikoyo tozwi force, tokangi makofi, toaffronte sikoyo baproblème nyonso tokoyelaki biso, toaffronte bamisère, toaffronte kolela badouleur, toaffronte bapiaka, baproblème, badifficulté oyelaki biso na 2021. Ndeko nanga kolala te telema.
nga na ye réconforter motu nyonso oyo azalaki na faiblesse, oyo azalaki na douleur, oyo azalaki na déception, atelema abunda po akosana oyo nyonso tu elekaki. Bonane mobu oyo ya sika ya 2022 ezala mbula ya mapamboli, ezala mbula ya bachampion. Nga na surnomme yango 2022 ezala année ya bagagnan, ezala année ya bachampion, ezala année ya balongi. Biso bayo tozo continuer toujours kolela, mais eza na bamisusu mpe bakataki kolela na bango déjà avant. Naza kopesa mbote na Francine Bilia, bango bazalaki ba oyo clôturaki mabala na 2021. Napesi su mbote na Pierrette Singena, papa Trésor mobali ya mama Francine Bilia, napesi papa Pasteur kombo ejapenga bolibisa ngai, napesi epe mbote bino nde bozalaki ba oyo clôturaki mabala na 2021. Na 2022 nini okoki kosala? Tala nanu 2021 nasalaki nini te, na 2021 eloko nini nasalaki te, luka na 2022 osala yango. Na 2021 nalelaki trop, mais na 2022 pangusa mpezoli telema, sois courage, continue neti. Nga nalobaka na mokili oyo nde toya boye, mokili ezaka bitumba na bitumba. Tango nano okangi miso te, komba wana esilaka te. Komba wana esilaka kaka so tizolo no likolo après komba esili. Alors lokola toyaka bitumba na mokili oyo, biso il faut tozala toujours bagagnan, il faut tozala toujours bachampion. Ata problème ye kolinga te, komikanga kaka na problème wana elekela yo ebeliso maladie, esilisa yo carrière, esilisa yo beauté. Non, tango problème ye ndeko na ngai eza coup, eza choc, oyebi yango. Mais tango ye koluka te osi renfermer omikanga kaka boye ti jusqu'à ce que ekoki mpe komema oyo na liwa. Non, tango ozwi problème telema bangusa kozeli nda epi continue chemin na yo jusqu'à ce que mokolo nzambe akolongola mpe mokolo. Tosala bilan na biso na 2021 soki ozalaka na 10 années, bami mibale obebisaki relation na bango, mais 2022 luka osongisa relation wana epe luka opakisa baami mosusu. Vome kozala na baami ebele ke kozala na baelele. Mitala na 2022 na 2021 naswanaki na mama Yvonne, nafingaki mama Yvonne, nafingaki Songolo, nafingaki bakala. Mais lokwa tokomi na 2022 nasala makasi nabongisa barelation wana po relation eza eloko ya motuya, eza eloko ya malamu dans la vie. Ndeko na ngai kolala kongi te, mbula oyo ezala mbula oyo tokotémoigner à la fin. Donc tant tozokota na 2023 tozokota na esengo kati na mitema, parce que touti mosika, touti na baproblème, na bachoc, touti na badéception na année oyo ndenge nzambe yeboko alingaki afrapaki. Mais oyebi ke mbula oyo ya sika esengo kozala na kati ya mitema. Ka ndenge nalobaki lelo vraiment nakoloba nini te, mais liteya na ngai ya lelo nazo abrévier yango kaka ke 2022 eza mbula oyo tosala makasi, tobima bagagnan, tobima bachampion, tobosana oyo nyonso elekaki na 20 na 21, tobosana yango, tobwaka yango, epuis tocontinue marche pe vite na biso po tozala toujours bagagnan. Émission na biso ya lelo tokopesa mpe badédicace ebele, tokoremercie mpe bato ebele oyo basalaki batiaki ba 1+, basombaki bamega na bango mpona kolanda baémission na biso, mpona komatisa biso na nombre de vues. Lelo soki omoni mama Yvonne abosani kombo na yo, naza motu nakoki mpe kobosana, okangelanga kanda te. Omoni
numéro oyo natiaka na émission na ngai obengi ngai kaka na numéro wana oyebisi ngai ata prochaine émission nakobosana te nakobwaka libanga na yo. Bandeko na ngai nazosenga émission na biso réalité de la vie eza émission moko ya bien eza na mateya ya bien na kati. Soki kaka yo oza abonné na ngai nasengi yo kaka soki otali émission na ngai omoni osilisi meka moke kopartage yango ata na 3 ou 4 amis na yo. 4 amis na yo wana mpe bakokabola ata na mwa 2 ou ozomonaka émission ekopanzana mokili mobimba. Eza émission ya bien eza na mateya ya bien. Soki otali sunga ngai kabola émission na bato nyonso. Meilleur ve napesi meilleur ve na Sherita Zingena yende aza abonné na biso ya liboso na kati ya réalité de la vie. Sherita Zingena ave na yo yango wana mbula malamu mpona yo elongo na libota na yo mobimba. Famille Zingena mobimba napesi bino meilleur ve na bino. Bonne année mbula ya sika ezala bien mpona bino. Napesi mbote napesi bave na ngai na famille Mbilia. Napesi ve na bave na nga présenter bave na nga na Micheline Mbilia, Mireille Mbilia, Caro Mbilia, na présenter bave na nga na Francine Mbilia, Antoinette Mbilia, Agnès Mbilia, Lisi Mbilia, toza ebele na bana na biso nyonso tu na bakoko na biso na présenter bino bave. Na présenter bave na ngai na papa bana na ngai papa Long Canon. Na présenter bave na ngai pa na papa je t'aime beaucoup ya yango wana. Na présenter bave na ngai na abonné na ngai Joseph Ongo na Cap Town papa Boania. Na présenter bave na ngai pa na yo na libota na o mobimba bisika bozali na Cap Town. En tout cas bonne année na bino. Na présenter lisusu bave na ngai na famille Camille Makoti yo na mama na bana nyonso Nzambe apambola bino na mbula oyo eza koya. Bonne année ya Camille Makoti. Na présenter bave na ngai na Joël Boanga mwana na ngai na présenter bave na ngai bonne année mbula sika mbula kitoko mpona yo papa. Nzambe apambola yo surtout na mosala Nzambe ozosala. Na présenter bave na ngai na Yves Benda mwana na ngai. Na présenter bave na ngai na ya Emmanuel Mutoyo asimba réalisation na kati ya réalité de la vie. Je t'aime beaucoup mon fils. Na présenter bave na ngai epai ya Ediciel mon bébé et cadet. Na présenter bave na ngai epai ya Alice Bopolela. Na présenter bave na ngai epai ya Kared epai ya Jafet. Na présenter bave na ngai epai ya Aimé Monzemu. Na présenter lisusu bave na ngai epai ya yaya na ngai motema ya Romain Lombi na France. Nzamba pambola yo yaya. Donc des bonnes choses naza na mingi ya koloba te. Umela yaya mwana poto atongo ola mona poto tongo bave na yo yango wana. Na présenter lisusu bave na ngai epai ya Bienvenue Esolo abonné na ngai ya tongo napesi yo bonne année mumela. Na présenter bave na ngai epai ya Odette Diala mwana mama bonne année mobu ya sika Nzamba pambola yo. Na présenter bave na ngai epai ya Mami Zingena. Na présenter bave na ngai epai ya Mami Mamba. Na présenter bave na ngai epai ya Pierrette. Na présenter bave na ngai epai ya Vincent na Suède. Na présenter bave na ngai epai ya président na ngai Elombe Sukari. Na présenter bave na ngai epai ya baninga na ngai nyonso tu oyo bayebi nga na boza ebele baninga na ngai boza ebele bakombo mosusu ekimi nga na motu nayebi te nani natanga nani nabosana soki namoni nabosani yo komitungisa te oza kaka na kati ya motema nalingi bino.
na présenter bave na ngai na Dadi Kimbu, na présenter bave na ngai na Sam Kingoma, na présenter bave na ngai na bami na ngai nyonso ya Facebook oyo balandaka ba émission na ngai baza abonné na ngai te baluka bakoma ba abonné na ngai. Na présenter bave na ngai na papa Clément, na présenter bave na ngai na papa Rifin, na présenter bave na ngai na mama Maria Bazongo présidente na ngai bave yango wana na présenter na libota no mobimba na papa Sami na bana na ngai nyonso, na présenter bave na ngai na Dieu Nuzolo, na présenter bave na ngai na Yajo na présenter bave na ngai pa na yo mbula malamu, mbula sika, mbula kitoko, mbula ya ba lutte, mbula ya ba gagnant, mbula ba champion. Na présenter bave na ngai na motu nyonso oyo akozwa occasion ya kolanda ngai. Vraiment nalingi bino mingi babone na ngai, nalingi bino kitoko, bino mutu bokosala ke réalité de la vie emata na ba nombre de vie na bino, na ba nombre d'abonnés. En tout cas babone na ngai bosala makasi bomatisa bendele ya réalité de la vie, bopartageaka ba émission boyebisaka bami na bino bana na bino basabonaka yango nde mutu komatisa émission soki emati eza lokumu na ngai, eza mpe lokumu na bino nyonso. Nalingi bino mingi babone na ngai baémission ya sika ezoya na 2022, baémission bien bamission kitoko. Soki yo olingaka mabanga mingi, so olingaka mabanga mingi lokola bienvenu esomolo yelere nyonso azalaka na telefone mama Yvonne mbala obwaki ngai te. So olingaka mabanga mingi nimero na ngai ezaka wana, benga ngai ozwa mabanga na ya propre libanga eza autorisé. Nalingi bino mingi posa makasi vraiment bomatisa émission epanza na partout au monde. Papa Vincent yo mwana poto sala makasi émission mata epanza mapoto mobimba epanza na Swede. Nakanisi oyo nazalaki nango mpona koloba na mokolo ya lelo yango wana, mbula kitoko, mbula sika, mbula mapamboli, mbula bachampion, mbula bagagna. Sala effort opunga olongo bima molongi na 2022 kaka ndenge nalobaka. Émission na ngai nasalaka yango mpona kopesa mateya moto nyonso oyo alingi kobunga azonga na nzela, oyo aza na mato ya koyoka ayoka, oyo aza na motema kondima-ndimi, oyo mpe alingi kosalela asali, oyo mpe aboyi na ye problème eza te. Émission na biso ya lelo nakanisi tosuki wana. Bonne année. T'as préféré fuir comme un enfant, partir sans te retourner. Je te prêtais